Nazalaki capable ya kointerpréter yango sans faute parce que na travaillaki yango bien. Parmi banzembo na travaillaki selon esprit na nga, ndenge nasolaki nango, sengaki te avec la chanson comme ça fait passer. Yango wana na travaillaki yango. Oyaki na esprit ya flatterie, olakisaki osala déjà biloko à gauche? Non, nayaki esprit flatterie te, nayaki nde na esprit ya koluka mosala. D'accord, mais ntango babengaki yo Ferrari, oconvaincaki na nzembo nini? Ouais, nayembaki, nabenisaki teste nanga nzembo ya Voyage, Voyage, Voyage ya Mboso Patata. Ezalaki Voyage. Mboso ayoki nga bia, ça va, tobeti ba Voyage remix. Après naye kotya nzembo na kati ya album wana elekaka, ezalaki Intouchable. Alors na rappeler na batéléspectateur ke ndeko oyo toza na ye awa, ye nde oyo tata azalaka koyela biso na plateau na ye na Ferrari, na ye na Ferrari. Mais ntango bolongwaka na baorchestre oyo boutaka, bolongwaka mpo bozalaka na babule ya Maison Mère ntango boobanda musique, ou bien ezalaka ndenge nini? Mpo baorchestre yango mpe ntango mosusu ekozala omona econtinue so te likolo na yo. Non, eza classement. Vie ya moto eza maboko ya Nzambe. Nzambe moto aza na horaire mpe aza na calendrier na carnet ya vie ya motu na motu. Ndenge toza, soki okomi na mandefu, bakotraite susu lokola bebe, balatisa couche te, voilà. Mais soki omoni motu moko azwa na esprit wana asala yango, c'est-à-dire quelque part alingi évolution te. Soki alingi évolution na yo te, okocomprendre ntango mosusu yanga, mais mona mpe na ya ye moko alingi yango te. Alors oza pembe na moto ya ndenge wana, tu vois ke makambo ozoluka na vino esalameli, esalama su te. Yango otiki voiture ya deux places, oke na oyo ya baplace Parce que ebele. Motu tu na vie aza na besoin ya progresser. Moto alingaka azalaka ndenge abotama aza te. Banda abotama azalaka ndenge wana, évolution seke mbelingo existe te. Lokola nayaki na mposa ya koévolue, nayaki mpa motu aza na souci ya musique ya mboka oyo, kaka ya ye moko te, mais ya mboka oyo mobimba, le big boss, le roi de la forêt, encadreur des leaders, formateur des leaders. Et aujourd'hui naza pembeni na ye. Voilà la grandeur monde. D'accord, tokokende pa Igo Sente. Nayebi ke bato mingi bautilisaka bainstrument, baa na difficulté ya koloba te, parce que bayebi oloba te, mais parce que bamesana mingi koloba te, bamesana mingi kosala. Bazalaka mingimingi basalasala, balobaloba te. Mais lelo tolinga toloba Igo Sente. 33. Batéléspectateur nyonso baomona yo, basepeli, bayebi ke mutu na bango adefendaka bango valablement, aza na biso awa. Kokóma Igo Sente ezalaki par rapport ya nini? Mpo tomona baclaveriste na Maison Mère, tomona, mais yo mpo ye osala temps na yo, eloko nini etindaki to eloko nini osalaki mpo oconvaincre nanu ntango ye? Ouais, merci pour la parole ya 33. Liboso nazobanda na kopesa bambote na big boss, le roi de la forêt, esika azolanda biso déjà na mabele. Balobi coach équipe nationale, mama pasteur. Eloko esalaka Igo Sente, eloko esala Igo Sente ya 33, Igo Sente abotami na famille musicale. Mama Igo Sente abandaki na kobeta mbunda. Mama aboti nga abanda kobeta mbunda pena na église oye kiltisa bamare. Okuti penake mama Marthe, mpe ya son âme, déjà tika biso, anda kobeta mbunda. Grande sœur na ngai, deuxième ma famille, aza dirigeante ya chorale. Grand frère na oyo aza troisième, tobotami ne mibali, aza bassiste na mito, aza pasteur, aza na Angola. Aleka Bwiku, na profite napesi mbote. Donc nabotami mpena na famille musicale. Naza na bacousin babetaka bapiano déjà vanga babeta. Nga nabotama nano batteur, balakisanga te. Tobeta tour na bayina, tozwi kaka mokie lokola ezalaka deya na nzoto. Yango esalaki ke Igo Sente. Alors lokola olekaki kota ina, eloko nini obakisaki? Mpo ina mpe ebimisa baclaveriste, baya mpe na baorchestre mosusu oyo yo mpe oyebi. Ouais, nayebi. Koleka na ina eza te ke kokende koyekola miziki. Na ina tokendaka kozwa oyo oyebaki te, ndeti badéfinition, bapesa bavaleur ya banote, oyeba intervalle eza nini, oyeba porte kotanga yango. Misusu mpe bakenda na baina te, lelo babetaka danger, babetaka danger. Oyo kapendaka abetaka maleka na ina te, ayekolaka na nsima pale. Différence yo na ye sikoyo ekozala nini? Différence ezaka na makila, mponga makila nanga eza bon. Nga ina nakontaka mpenza te ke ina nde moto ebetisanga, mpo na bote mde na fama ya musique. Mais moto ake ina te ke abetaka danger, aza moto ya moto moko. Mais mingi bato bautaka chiki na ina. Même nga mpe ntango nabimaki kuna, tozalaka na mwa makambo moko boye. Osanti mpenza ke mayele yango eza makambo yango eza, mais moi timide na makambo. So moi mpena moto abimi kuna, ye apesa bato babina, bayoka mokili eningana. Seke azalaka deya moto ya moto moko, ake kaka mpo ayeba nzela nini azokende na carrefour wana, bakomaka nini mpona katisa boye, esengaka nini mpona kende boye, fo nazwa taxi nini. Donc ntango nazwi yango kaka, nabimi yango wana lelo makambo. Alors ndenge oza boye, bovoyageaka, c'est vrai, soki bapesi bapartition wa possibilité ya kointerpréter banote, biloko nyonso, donc okokoma musique? Nga to omemi nga na Chine, so nakutana Bachinois babeta ndule, il suffit ka bapesa nga kaka papier na nga, nakobeta na bango ndule. Ata nake na Hong Kong, nakobeta. Ata omemi nga na Venezuela, nakobeta kaka ndule. Alors ntango oyaki Maison Mère, opasaki na test? Oui, nga mpenza napasa mpenza test comme te mpenza ya public. Nga nasala test en coulisse, juste en coulisse kaka boye. Bayoki nga na coulisse, nabeti, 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 nabeti. Big Boss, le roi de la forêt, avandi wana, chef d'état major Papi Kakol. Bayoki kaka te mwana misepe eza mbala moko na ye na bandi répétition. Obetaka nini ntango oyaki? Ntango nayaka, nabeta Téléphone, nabeta chanson prise Téléphone. Nalingi sikoyo osala jeu moko: ozwi ndambu ya oyo obeta, ozwi ndambu ya oyo obeti ntango sokoti, ozwi ndambu ya oyo obeti ntango obinisi, ozwi ndambu ya oyo obeti ntango tozozela awa, ozwi ndambu ya oyo okobeta oyo ozobule ke nano ebinisi te, mais eza na kati ya motu na yo. Salela biso compilation wana. Ah, merci. Telefone ekosala bien, eyanganga ekosala suka délivrance. Naza mowe. Nasi nawa lisekwi na ngai na maboko mayo, loba liloba moko ebikisa ngai ani Musu. Ntango nayaki, ntango nakoti, lokola naza déjà na nazwi na chanter lokola na Ferrari déjà wa nzembo na ye mbala moko. Professeur Igo Sente, visibilité ya souffrance nanga projecteur na bapanneau publicitaire nyonso ya mokili. Osambwisi ngai, olelaka soni, bakomokela ngai soni ye. Nakolekela wapi ye, mon amour? Nakolekela wapi ye? Kaile Inga ekoperfide d'Afrique, mama, ouais. Ntango nakoti siko, ntango na créé, na bandi kobinisa, nakenda na international bloc cadena. Engele mokili mobimba. Yeah, it's real. Tolobi nango. Engele mokili mobimba. Je récupère le tempo pour défendre les besoins de l'humanité. Avant, bloqué, aiguillé, derrière, bloc cadenas. Oyo déjà na monde international. Sikoyo esika ma elukelaka nde bato sikoyo makambo wana wana. Sikoyo nayaka awa. Yo, yo, yo. Iko sente kata fumbwe. Alemata katembo kata fumbwe. Jiveshi lushoma jamarie kabunda 520 giga na leli. Ah, yo muna na nga yo yo. Ya 33 wana mpenza eza nasali kaka parcours na nga kaka, donc na longueur quoi. Nazwi kaka, nazwi, nazwi, nazwi. So oyebi, nabeta mpenza parcours na nga nyonso na 7 ans nasali na mouvement, tokolala awa. Alors mobele azalaki. Na eloko ya kolamusa na Te, wana pena, wana pena masa na nga na profiter na pese ba mbote esika azali, ba bonne chance. Balobi déjà Ligue 1 na France, donc masa na nga déjà kitoko, esali nga bien. Balobi toza na idéologie afe na biso ya zekwa fimbu mpo topiakula bango mpo bayoka, mais faut korazaka na ndenge ya propriété. Sikoyo bolingi mpangi na profite mpe babi mes condoléances na famille ya ba Christelle Yaba. Christelle Yaba, nayebi ke otobungisa koko na ye, aza na kini, maître Bed Gatuzo namoni ya Francine Ngwanzu na Sandoa wana, donc on est ensemble. D'accord, merci. Et toleki nanu, toke pa Golbert Golba. Kitoko makasi, kitoko makasi. Yebisa biso, oza nani? Nga na l'homme fort, l'homme fort Golbert, amuta makasi. Abeta ya speed. Azobeta makasi kuna, azobeta fort. Kombo wana nga nazwa yango kala, donc kala pene ya kala, ntango baanimateur oyo bazalaka na Wenge bana obinisa fort, oyo bino boyebi wana, ntango badeplasaka nde bakoretenir ngai. Bon, ye moko le roi de la forêt moto apesanga kombo ya Golbert. Donc kombo wana ma nga moko te na mibamba yango, mpo banda obenga nga da États-Unis, États-Unis miracle, yango. Alors outaki wapi avant Maison Mère? Avant Maison Mère, nauta pa Godesi Mofombo, oyo azali kilo mpe ya mboka oyo abetaka basi. Bon, apa wana nasotei kaka mbaka moko. Alors, Outi et Palofombo, nous présentons d'ailleurs nos condoléances à la famille Mbemba et Makela, Bauti ko perdre maman Chalamama Charlène, moi si ndeko na biso Godé Lofombo et matanga eza na Bumbu na Masengi. Et puis je pense que sauf imprévu na programme Asuka corps ekobima mercredi oyo po tokunda jeudi. Donc bandeko nyonso bayebi Godé Lofombo, oyo aza na numéro na ye akoki kobenga ye, oyo aza na numéro na ye te, c'est le +243 9999 17 726, +243 99 99 17 726. Bakoki kobenga mpona koprésente bacondoléance mpo ndeko auti koperdre mwasi na ye. Alors tozongi epai ya musicien oyo atravailla na ye, oyo aza lelo na kati ya groupe Wenge Musica Maison Mère. Golbert, eyebisa biso, okotaki Maison Mère, okomaki kuna ndenge? Kokóma na Wenge ezali mpasi, ezali mapasi, parce que na ntango wana nazalaki mpe nde na su lelo te, parce que lelo nabakisami mo te, napusani mwa moke, mpe ezali mwa kala. Ba CV mpe ba CV eyali, bafilme mpe ezali. Bon, babiloko oyo nabetaki so mpe opianga mpe temps po parce que Godesi mpe aza mpe nao na mboka oyo, yango moto epesa yanga makasi mpe mponaki esu Wenge susu. Rappele biso yango. Esaïe 54, verset 17. Toute armée forgée contre le Fombo sera sans effet. Eya na butu, eta na moi, tokobanga eloko te. Nzambe elongana, Nzambe elongana, ya Nzambe kwete elongana, Nzambe elongana. Voilà. Ezalaka nde yo. Esaïe 54, verset 17 la Bible. Toute armée forgée contre le Fombo sera sans effet. Eya na butu, eta na moi, tokobanga eloko te. Nzambe elongana, Nzambe elongana, ya Nzambe kwete elongana nga, ye Nzambe elongana. Shilowania, yebowania, Shilowanio, ayobowania, yaya wachinanga kole, yawe yo yo yo, ale wachinanga kole, ya wana ya pro wana Honorina mwana, Honorina pataro. Bench ondima teke ezalaka ye, eh? Toke nanu. Biso toyaka bongo. Golbert aka monene na kati. C'est ça. Bato baka minene libanda wana, kati na bango batravaillaka mike. C'est ça. Landi tout à l'heure badoyen na nga mpe oyo na ye okuta mpe na mosala nde baoloba, donc baolobela mingi kati, donc sala balobela libanda na ye, donc tokotraine awa. Sami Sanfrai, hein, Tony Mukurasa, Sami Sanfrai, ya Mariama, Komoriama, Sidu Punyero, Punyero agragele problème cross, Sidu Punyero, ya Mariama, Komoriama. Mwa biloko nanga na beta. Ah bon? Zashe alingi amona Yesu we po aza mokuse, bato ya milai baza kokale kande kopesa jasa komata na nzete amona Yesu we awalala tante wa tenikisa etata etata, donc nasali mwa archive ya molai. Bench, mais camarade no wana aleka kaka na TV mikolo nyonso, ayaka na émission ya samedi, akosaka biso ke biloko ezalaka ya ye. Nakorapele mpe biloko na ye wana. Te, ya ye elongwa aza te. Oyo mpena nde biloko na nga nde yango nga nabeta vango mpe ka yango oyo bato Mais félicitation, oyebi ke babiloko mosusu toyoka na baalbum, mais tomona te nani asali yango. Mais kasi na ntango wana mpe ntango nasalaki nde nakomona sikoyo ke nakokende mpe kote moko mpe boye oyo ezalaki bakotyanga poids, mais nataliki na minute oyo mpona kende mbala moko, il faut ka le roi de la forêt, parce que ntango ye sikoyo na maison mère. Ntango na ye. Nina na ngolo babalani fidonner na bango libundu e bamituni fesi ekozala wapi na libongwa ndolo ndakala kutu asiliki mpo babengi ye petit poisson libongwa ndolo libongwa ndolo e libongwa ndolo libongwa ndolo ale nina na ngolo babalani fidonner na bango libundu e bamituni fesi ekozala wapi na libongwa ndolo e ndakala kutu asiliki babenge petit poisson a libongwa ndolo. Sikoyo nayebi te naolinga pesa na micro epai ya sente. Eza nango question na yo, mais nalingi natuna yango ye Igo Sente. Ya 33. Musique ezala na kisi to ezala na kisi te? Musique eza kaka ndenge nauta koloba, musique eza eloko ya moto moko, musique eza na kati. D'accord, to change, toke pa ya Angola, ambulance. Mon vieux. Ah! Nakei ke libela. Yo ovandi no na Angola, orchestre eye na Angola, oye kosala test à partir ya Angola, okoka continue makambo na yo te kuna. Mingimingi babaki bato bakimaka mingimingi bakaka oyo batekaka baunité kuna, obenga yango bani? Saldo. Sikoyo yo banda osala nini nango? Mpo na ngai, napesi na mbote na big boss le roi de la forêt place azali, na mama Sylvie Mampata. Tout d'abord, avant na banda poto ayaka ye aza pai grande na Londres, ezali bandule tobetaka bainterprétation. Bato nyonso bauta mboka moko boye, ata azoloba monoko mosusu oyo aka kokotisa monoko ya mboka wana auta. Bainterprétation, donc tobeta mo. Beti pai grande, grand pays. No maya no brinca yangiama pai grande. Ah, donc ye aza papa nova dansa du quart de mao, aza papa. Bolingaka kocomplexe bato bayebi yango te. Biloko moko ebimaki, yango ebimaki e tozalaki na ndule ya Lwanda. Pour le moment nde nao répondre na question ndenge oyebisi ngai, na remercier tout d'abord na staff tout ya Kabush Corp po bango nde basalaka mpo bazwa nga na maison mère. C'est ça. E babengisi Wenge, nayebi ke Sek Didi Finzoi, Shege Marginal Mobutu, commandant Mulula Kayunza ya Mbila, Chik Bazola comportement Gisha ya basomo trop na ye moko Kabush Corp ya général ebetukangama krrr. Ye mpe su na remercier po à travers air bango babima champion, esengeli Wenge ya air Wenge ye nga mpe natie mutu evandi. Alors depuis oza Depuis nazali ngai nabimi déjà, nayaki déjà Igo Senta ayebi mpo bango nde basala e baye nakutaka baigo, donc e nayemba moko ambulance nakei naboka eloko ya sponsor, namelaka yango kitoko e, eza ya mwana ntanga komona ngo eza te, melaka yango kitoko e, eza ya malili e, ya Noele ngiama papa nezose, soko opesi yango ya malili e, nakobambo 1 2 3 na publicité eloko wana yesu na publicité moko susu ei naomashe naobukuta naoliaka yango kitoko kitoko, c'est goûtant pour les enfants et pour nous tous, liaka yango. Oui, mama bébé Myriam, c'est goûtant, nalingaka yango nana eloko mwa marke wana naingeta naye na Igo Sente ventilateur. Grande papoite ambulance d'Angola nakei. Nabenge natuna no welengiama igwe, nabenge natuna no welengiama aletoke ventilateur shike bazola apesaki na gauche bang bang, lisana so bavangula ndri bilombi apesaki na droite bang bang, Jemarke Kabunda ritse ya mvwama apesaka kotoyo yengiama apesaka nyonso gauche droite na katikati flèche ingeta PDG ale mukulu. Ale mama leki, mama leki, sala mosala na yo, nayaki na eloko wana. Les musiciens ere moko ndima teke bino, mais so osimi micro to reconnaître yo mpo mbuma no sikoyo yango wana. Makambo yaka. Ok. Alors na bandi bato bamoni bato nyonso balanda biso, balandi présentation e na olinga tolanda eloko moko ya Wenge Musica Maison Mère. Oyo téléspectateur, to continuer e me na olinga nazongela pa ya Limousine. Napoza ye question moko awa, natunaki yango kaka epai ya Igo Sente, me nazongi nango mpe epai na yo. Quelle est la question? Musique ezalaka na kisi? Oui, eza na kisi. Eza na kisi? Ouais. Expliquez biso nano yo viva expérience ya kisi ndenge na musique. Ouais, parce que musique eza nano biblique, tu vois, la musique c'est biblique, po eza na eloko moko soki Nzambe azongi tokoyambele lokola musique eza te. Musique moto ekeyamba Nzambe. Kisi ya musique eza travail, patience, recherche, courage, kozwaka bainspiration, tu vois. Ntango olingi musique, ekomi kisi na yo. Yango wana ntango olingi eloko, soki olingi eloko, olinga te beba, po eza na eloko mosusu olinga yango na vie plus que tout, parce que otia yango na première position. Ndenge nga natiaka musique na première position, kisi na nga yango wana, po yango nde. Alors soki neti wana musicien wana, baanimateur neti boye, basali temps na bango na kati ya Maison Mère, mais koaccroche ya makasi ezoya te, po eya, il faut nini? Koaccroche makasi po eya, esenga travail toujours. Po banda mpe tobanda na Wenge, nano eloko erata te, nano erata te. Accrochaka toujours, po kisi nango yango wana. Topesaka trop na travail. Toza le seul orchestre torepetaka trop na mboka mobimba, c'est Maison Mère. Kisi yango ezalaka yango wana. Oyo akuta biso mardi, tokobanda ntongo ta mosusu ti 22 heures, tosala travail, et demain aussi on va travailler, après demain lisusu. Bandeko mosusu bajugeaki ke barépétition mingi eza bamini concert. Igo, vrai ou faux? Eza nango kaka baconcert bozobeta, bokotisa na bino mbongo, mais eke kaka na cadre kaka neti répétition, mpo eza rare babandela nzembo. Vrai ou faux? Eza faux, mpo bayebi nde kaka Bible elobaka ke mon peuple périt par manque de connaissance. Biso kaka nde Ferrari auti oyo épingle ke toza orchestre oyo totravaillaka makasi koleka baorchestre tout, parce que mardi nano coulisse na biso tobanda yango 10 heures ti 21 heures à 22 heures. Toza wana, bato bayaka la samba bayebi. Tozotravaille, tozwi bachanteur heure moko bapemi, tozwi baanimateur bapemi, tobendi badanseuse. Surtout biso badéfenseur tokitaka te. Heure moko tobendi baacrobate, badanseur basali baspectacle na bango. Le mercredi, comme biso toza bashowman, ndenge prise alobaka ke yalingaka chaleur par rapport à bandule na biso nde tobetaka yango déjà, tomekaka yango déjà. Donc répétition, tozo répéter na esprit déjà ke donc toza déjà concert live, mais tozo répéter. Soki tokataka te ke tobongisa voix, wana eza sur répétition te. Mais bato bayaka bayebi, bakoko Junit bayebi, bayaka wana ba nayebi bacameraman ebele ya RTG bayaka, bapapa do bayaka, bamonaka pena mo Ferrari abeta vocal moko boye pa chef d'état major pena dose drum abi te Ferrari koto wana bongisa, ezalaka bongo te. Mwa penake Ferrari abongisa, toleki. Ta mosusu tokobeta nzembo boye, casque ya kala, Goldberg auti koya mouvement sika. Ta mosusu bacri ebwakama kuna mibale ecompliqué, esenga mpena todose. Ah, Goldberg yaka azongi na nsima te, après cri oyo ezalaka cri oyo, après oyo ezalaka oyo, ezonga lisusu kuna, tozongi. Donc c'est ça, mais tomemaka yango sikoyo na show, parce que biso ta boye toti voyage, topemi te. Samedi déjà awa toza awa déjà na loboko na Victoire, toza na bamikongo mpasi, mais comme biso toza bashowman, donc samedi déjà toza no na liboko déjà, faut tolivre live moko wana. Alors naolinga sikoyo ngai naosenga nzembo, eza nzembo ya pasi. So bomoniki bokoka te, boyebi tokoka te, toluki mosusu. Auteur compositeur ya nzembo wana eza nzembo ya Maison Mère, auteur compositeur nango Eliot Mondobe, bato bayemba yango Ferre na Héritier, ya nzembo ya pasi. Nzembo wana, est ce que okoka? Igo Sente Pomba, professeur ya lelo, namoni ekoki. Eske yokozwa temps ya kolinga ngai comme d'habitude, po tomeseneki lokola bana ya meme? Yotiki nga moko e yaki Roger, mawa mobimba na yo ekokana na mama Therese Lakion, James Charlie 007. Pourquoi yo ndimi yotikanga nga moko pe tiyoki bikula e? Orapelaka ngai bomwana na nga, nazalaki souvent chez les Kasaye. Yo noreplasaki mpo yo oza sozi Jose Mobialala, yo nde nkumu e yaya. Orapelaka nga bomwana na ngai, nazalaki souvent chez Newe Mbongo. Yo noreplasaki mpo yo oza sozi na ye Serge Mobiala e. Odesarme ngai moto ya bolingo 33 Kitenge, moto ya bolingo Junior Madova, moto ya bolingo oyo ekamwisaka ebulema de motikile na boyanga kolimbisama revoir nanu bakalkile na yo e mama e Jansi Mayasi, naza kaka wa yo henga Colonel James Erika Kenzo Gerali Kopa. Lelo yo ekomi niongo Deniko ya Sandra ekomi na beta zeke e mpo nayeba soki leyo manaja kozonga Roger Samba ya Jamatundu mama. Au cœur fidèle, tout est accordé. Tu m'as promis l'amour, mais pourquoi tu m'as déçu? Je ne sais comment m'en sortir. Ah, oh. Mama, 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 eh, ouais. Tala yo komi kokumba ngai, zela liwa yo. Définition ya boye mama ya Guy Roger. Ah ouais. Merci vraiment. Ezalaki nzembo nasengaki mpo nayebi ke ezalaka pasi. Nga alinga mamba pasi, mamba pete, nga alinga yango te. Eloko mo bato nyonso bakosala yo mpo ye kaka osalaka bongo te, nga alinga bongo te. Nga alinga mamba pasi. Félicitations. Ah, merci beaucoup. Et oza accompagné na professeur. Professeur Igo Sente de Chretiano, pianissimo. Azala fier na koyeba na ye soi-disant. Ouais, parce qu'il est bien, il est fier parce qu'il est bien. Est-ce qu'il est bien? Ayebi. Oza sûr que ye mpenza ayebi? Sûr qu'il est, parce que boyoka ka elenga te. Because tokende nanu kote wana. Toyoka. Tama banzela boye na bason. Visibilité ya souffrance na nga o projecteur na bapano publicitaire nyonso ya mokili, osambwisi ngai ololoka soni, bakomokela ngai soni e. Nakolekela wapi e mon amour, nakolekela wapi e Trésor Ntimba Mvwemba o papa na Simo Templa, Papi Mbumba, Paka Cuma o Alpha Nsumbu, Sam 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 Nange Redo Mwanza Nzinga o. Ezalaka na force de ngamona bato nazobanga ekumbanga ebwakanga tino océan Pacifique na bazalatalakola Jésus Christ pelere pa Jésus sanala sopa bilei nalembolaki na monoko mama ya kutale 30 kitenge ya kumone ah mawe eh chéri. Merci, merci. Biloko tikelaki nga mpo kolia yango balingaka lukete moko ezalaka lukete moko ezalaka balelango mabe. Yo moko lelango. Bato ndenge balelango. Bango nde balelango. Bato balelango makasi sikoyo lukete moko eyaka place oyo mais bamoni yo traître na bapale fale bamona yango ma pas de problème. Beta. Oa libre, beta. Bango balingaka. Des fois te. C'est la musique congolaise, fidèles téléspectateurs. Nous continuons cette émission d'où l'avenir. Siko na olinga na ndenge toza boye, musique nde sikoyo eza base awa. Na olinga sikoyo déjà tosi toyoki Limousine ndenge a expliqué na ndenge ayembi, aboyi na ye kozala égoïste mpo Ferrari eza na baplace moke. Alingi Limousine mpo eza na baplace ebele. Sikoyo na olinga à partir ya Igo Sente opesa biso eloko oyo ekopermettre baanimateur basala duo batuta na bango mibale. Francis Ngonda, Y3, Pele Makaya, 4 saisons. Steven Kelezi. Shikibangu Santa, Uda Wena Yebo. Teka ya Christine Kapinga, la comptable. Cheyenne Tusefo. Kakumani na bana bayeke bazosala nini kankuma. Kakumani na bana Wolololo. nini. Lukantu. Non, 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 non. Oui. Il s'appelait Yangiama. Non, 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 non. Oui. Il s'appelait Yangiama. Azobinisa Kinshasa Europa. Azobinisa Monde entier. Azobinisa Kinshasa Europa. Azobinisa Monde entier. Yeah, escalier. Kunganga bona mata. Escalier. Kunganga bona mata. Kunganga bona mata papa. Tonganga bona mata. 1 2 3 escalier. Bona mata. Ikosete olelisinga mingi bana natelemaki kotoka na kotoka ezoya telelele ezoya te kotoka. Obonseka ya Priscille Kapinga la comptable. Bana natelemaki Koseka na koseka. Ezoya telelele ezoya te. Akoseka na koseka ye. Bien aoyibi tshombo tika sime. Merci beaucoup et to clôturer kala te. Mais na olinga tokende nano Igo, babiloko mosusu ntango ozobeta eza répertoire, c'est vrai, ozotravaille na répertoire moko donné et de yo moko ntango omitalaka, otali mosala ozosala na kati ya groupe, omipesaka, omitiaka nini na motu mpo ozo œuvre na mutu oyo aza guerrier ndenge olobi, et yo sikoyo fo ozala na position nini pour que baide na bino ezala homogène? Ouais, merci à 33 nde nauta oloba kaka Big Boss le roi de la forêt, avantage na ye nano eza ye moko mpe nano aza instrumentiste. Oui, abetaka bainstrument nyonso wana namona. Wana biso toza na bapale tota mpe na Big Boss azotouche baguitare, azobeta babatterie, donc mystique. Donc soki na bina mitala, banda komitala na kocrée lisusu te. Igo Sente, ndenge nalobi ke nga banda na ya Wenge, naye na nkombo na nga kaka Igo oyo mama na biso abotelanga, naye kaka Igo. Namona babrigade babenganga bapomba Sente, ambulance lelo azobenganga professeur Golba, ye abenganga clair de la ligne, babenganga bakata fumbwa par rapport à image. Donc ngai na mitalaka te, ngai nasalaka, natalaka maboko na nga. Donc soki nalabungi na ntongo, eloko ya liboso nasengaka Nzambe merci mpo apesanga maboko kitoko. Ya mibale, donc soki naye liboso ya Sente, donc natalaka maboko. Donc nga mo mpena na mitalaka te, natikaka nde sikoyo bino bave na nga ba 33 Titenge batala, batoni koko batala, bayoka serole batala ndenge kaka ezalaka. Ok, alors soki ozela totala tokote yo, c'est vrai, totala tozomona, mais sikoyo mpe toobanga, oyebi eloko ebangisa biso? Soki olongoli mayele na yo na kati ya orchestre, obima ndenge nini? Wana mpenza lokola papa do alongoli kamera na ye akie nango. C'est ça, mais il faut boleka na TV. Papa do mpe cameraman na ye te, jamais alongoli kamera na ye akie nango. Ah, est ce que akolia lisusu lipa na ntongo? Donc mayele wana eza mpona koœuvrer kaka. Entreprise na ngai eza Wenge Musica Maison Mère. Donc tant que naza nano Igo Sente, mai na makila eza 4 fois champion wana mpenza nde nazoya na 7 jours de la semaine, na vite fait mpe kaka ya programme balobi 7 jours de la semaine kala te, bongisa poche, totiki mabele un mois, toyekuta mpenza ke bato mosusu se dindide ya nyonso, loboko etikali kaka ya pamba, akokanga mpenza au secours, au secours, moto akobenda ye mpe aza te. Donc na minute 7 jours de la semaine déjà ezoya, na bokasi te ya babi ya Dr Pichu Muzungu adt Nkipui depuis Paris, nayebi ke ba Dimitri Ballon d'Or bazolanda biso, ve na nga Adam Ngatie, moto ayambo azolanda, motema ya Lezi Nzongo, Aristote Bwangala basket bazolanda, bato ebele mpena bana Paris, badadi Mavungu, bafefe bakoene Dezola London City, balobi otie na ntongo ozwi na pokwa, 7 jours de la semaine ezoya, bana Matonge, bana Kasavubu. Mais yo obandi musique, obinisi mwa mingi. Na rappelé na batéléspectateur ke ndeko oyo tozomona oyo, ye moto abinisa ye biso na voiture sans moteur, bazotindika mutuka ezanga moteur, mais lelo aza na camp vroom. Vrai ou faux? Ouais, vrai, par rapport à image. Par rapport à image. Osikola mpena tozopela sa mombonda. Na profite mpena napesa fe nanga Kabose Bulembi bambote koto aza sekona mpe ezalaki rep esili boye, fe atali biso mpena babi: "Ah, Igo Sente na mboka oyo." Mpo nga nazalaka kuna chef, atalinga mpena Igo Sente ese bamusicien mpena ko lelo samo mbonda, kasi ya nde bongo te. Donc samo mbonda elakisi donc ko donc betango yo mo mpena otala mpena ke te funa betango. Yango nde esala mpena baigo Sente mpe baforce kalelaka te. Mpona zwa mpena formation epa vie wana, mpo talaka ye abeti te bavie def, abeti te bavie bozi, aye so epa moto ashowman azwa show wana. Donc azalaki na trois leader na kati ya nzoto na ye. Le navandi na ye, namoni mpendake nazwi mwa makambo na ye Wenge, na s'adapta rapide. Donc eza mpendake ngai elekaka 3 jours, 4 jours te, mpo nayebi likemba, nayebi kolia, nayebi motoki, nayebi mpe ntango malili eyaka ndenge ezalaka, esengaka mwa manteau, mwa nini. Donc makambo tu wana nayebi. Donc c'est ça. Merci. Naolinga tozonga epai ya Dangola. Dangola, mot de la fin. Mot de la fin. Clôturer. Mot de la fin. Bon, nasepeli, nabengisaka bana Kasavu, Bungiringiri, Monga Fula, Ngaba, Makala, partout baya na concert na biso alobi na Place de Victoire wana loboko baoyoka Yangiama alobi aoyibi Tshombo tika sim. Napesi mbote na nga na staff de lit na Paris. Babenda ye nga Tshombo dernièrement place wana. Awa oyibi Tshombo tika sime sime. Te, akendaki te, libolo na ngai ekangaki makasi koleka oyo ya obenda. Nabengelaka mama. Donc mwana azobina na mama, mwana alingi mbuma, mbuma ye mbuma. Pesa mbote na nga pa Steven Kelezi na Paris, Jivashi Lushama azolala nga, Jean-Marc Kabunda. Nayebi ke na Lwanda kote towuti, tobouge Lwanda ekiri muchanga, Alex Dikens Wata, champion likofi, Papi Messi Mandela Mokongo, Boss Bamba, Adolphe Chilamwina, Ventre de Lukapa. Toana système aningisa muchanga. Bye bye bye, José Ndombasi Petroli. Kitoko, pesa micro epai ya Golbert. Golbert, toyoka yo avant toka. Biloko na ozobeta oyo eza biloko le roi de la forêt atikaki déjà, parce que ndenge aye boye na profite na occasion oyo opesi biso, ayoka mpe babiloko oyo mosusu mpe nanu. Professeur Igo Sente, ndenge ambulance abengaka yo, ngambo na obenga clair de la ligne, nalinga nabeta no akapela liboso nanu. Mosala olingaka batata, obengaka biso bajeune ya babuchu na ntongo, opakola bapoudre, obendaka boto, obimaka na butu. Peti ntango kitoko na elongi na ye ya androide, abetisaka na gauche gauche, abetisaka na droite droite, abetisaka partout dans le monde. Quel est son tout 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 tout? Quel est son? Donnez vos enfants. Quel est son? Quel est son? Un peu d'éducation. Donc mikolo tosenga éducation. Luta libaya emesana na fumbwa na pondu na balola sukali na kopo natie lutu mpo na balola mbeto ekwei anayembangu mpo na balola oniat likolako balola nalingi nasiama nango likolako balola. Ok, merci beaucoup. Tozwa sikoyo Igo Sente, mpo ntango tozonga pa ya limousine ezala mpo ayemba mbamo to clôturer. Napesi ata bambote na ngai te, po eza lelo mpe mbala liboso na ya super na 2017 oyo. Naopesa mbote na bana ya poto oyo baotala ngai, Golbert Shikibangu, Shikibangu mwana santa. Naoprofite napesa mpe mbote na Bobo Nseka ya Christine Kapinga, Achar Madila Bundesliga oyo aosala ngai toujours, abi Golbert motema na congélateur mpo minene ezala nde na base, Serge Manzambe na Lwanda, Padu Nsuka, Mamuke Pidi géant catalogue, nabosani te ve na biso Wanguvulu Junior Nguvulu. Donc bana tu bamasa na ngai oyo tu ya Ngiringiri, bamasa na ngai ya Kasavubu, bagalois 4 saison na gal na minute oyo mingimingi ya koloba te, parce que Teresa vide ya kosakana te. Donc tokutana na lobi na Victoire, masa na nga Francis Ngonda, tokutana na lobi na Victoire, Geta Ichokra, Chiko se Pipos, yo moto okosala ndule ya lobi. D'accord. Ah, merci. Merci. Merci beaucoup. Et bien koyembi kiti ya libaya lutu ya libaya bapesaka bacadeau, mabaya akendaka mingi na bacadeau bongo. Bamariage mosusu oke omona bapesi bamabaya, bakiti, balutu, banini, mais sauf cercueil bapesa yango cadeau te na feti. Bien eza libaya, bakisa yango na kina. Esinga su bosala donc funa kemi na bakisa ya cercueil, basala yango mais basenga yango merci te. Bapesa yango cadeau pe te. Ah, eloko wana. Ouais, merci. Merci vraiment, vraiment pour la parole. V. Vite, dans le fond, qui est un programme, bah, moi, orchestre, bah, bah, rep déjà songi. Donc mardi, mercredi, jeudi. Comme rappeler mpe ke Wera ayaki déjà depuis lobi. Ouais, lobi déjà Big Boss nalobaki yango déjà ntango tobandi émission ke Big Boss déjà aza na mabele. Donc lobi déjà, donc lelo nde toza vendredi boye, donc repasser déjà, bongisa lobi tokutana liboko na Place des Artistes. Babi concert live eza wana, concert 7 jours de la semaine. Tobengi bana Matonge, bazulu na Matonge, nabengi bana KV tout po tobungisa mpe maître na biso Luru Maga, tokundaki semaine euti oleka. Babi topanza mpe ka matanga wana. Francis Ngonda, Gaita Eluku, balobi bana Kasavubu nyonso, Mitera le superviseur, Gigi Maya, Sreya, bagigi Lutonadio, bambeyambeya tout, tomonana wana na rythme 7 jours de la semaine. So osombaki polo na 7 jours de la semaine epa Dr Pichu Muzungu, babilata yango mpona image oyo nyonso akolata polo ya 7 jours de la semaine. Soki ozala yango te, luka ya Dr Pichu Muzungu mpo bakotia place moko VIP mpona bato oyo tu bakozala na polo ya 7 jours de la semaine. Mpona kokende mbango, baremerciement naka na opesa bana Kasavubu deya, nalobi Ndombe Bamana, Gigi Maya, Aristote Bwangila, namoni mama Monique na Luanda, mama sociale, Gérard Lumbila ayambaki biso kitoko, Gilesiel, babi bana Ojaenda tout. Donc on est ensemble quoi. Christelle Yaba, bon séjour na kati ya Kini. Ok, tokosukisa na Limousine. Ok, merci beaucoup, bafidèle téléspectateur ya mission oyo de l'avenir. Grâce à toi que nous sommes ici. Merci. Tantôt qui une expérience toujours nalekaka série moko boye, me nakuti structure ya sika, donc progressivité ezoya. Merci. Épanouissement eza kitoko. Nakopesa bambote na bato balingaka nga, bokontinue kolinga nga mpo déjà bolinga nga, mais oyo naza kati, oyo eza kati na nga eleki oyo shebi. Bambote na nga nakopesa na Petion Kibikulaka Mpeu, Noela Mbombo, Gisele Mbongo, Elise Miandabo, Leticia Lombe, bambote ebele masala nga Shida Lusilao na Banord. Napesi mbote na Trésor Ntimba Mvwemba, papa na Simon Templar, Rachidi Ntimba, Papi Mbumba, Paka Juma, papa na Dark Enis, Vivi Aron et Divina, ma fille là à la maison. D'accord. Bambote na bato balingaka ngai. Napesi mbote na vie na ngai, monsieur Daniel Bujiriri, nabosani te Anderson Big BBC, Chalina mokonzi ya bamama, bambote ebele, Christian Masaidi, mama Dona Monique, Sylvain Lombila, bato tout balingaka nga, je vous embrasse. Ok, merci. Et merci. Biso tokomi pe na suka. Nous allons finir cette émission avec un communiqué, fidèles téléspectateurs. Nous vous rappelons que le groupe VV International de Verkis Kiamwangana, qui est le président de la Socoda, le président de l'Union des musiciens congolais, dignitaire d'État, président de l'orchestre VV International, nous signale que le groupe reprend la scène ce 1er avril 2017 au bar VV Center à 20h, donc de 20h à l'aube. Et l'attaché de presse nous informe, le manager du groupe nous informe que le groupe répète également chaque lundi, mercredi et vendredi à partir de 15h et au VV Center. D'accord. Donc c'est à Kassavubu sur Bongandanga, croisement Bongandanga Kassavubu. Le communiqué est signé Kalika Lembaka Longi, manager. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin, fidèles téléspectateurs. Vous avez découvert les musiciens, les fruits de l'orchestre Wenge Musica Maison Mère. Nous, personnellement, nous avons posé des questions. Nous espérons que vous en êtes satisfaits. Merci à Linda Kibouche. Merci à Yannick Bilamou. Merci à Papado Pamphile. Merci à Esaïe Kitoubou. Un grand merci à l'ingénieur Benjamin Luyele. Merci à Dorcas Lubo. Biso tobengaki Dorcas, mais côté mon oreille babengaki Tabita. Elle fête son anniversaire ce dimanche. Et mes condoléances les plus attristées na ndeko na ngai Godé Lofombo. Tokobimisa nzoto ya mowei mama, donc mwasi ya Godé Lofombo, tokobimisa nzoto na ye mercredi po tokunda jeudi. Programme nyonso eza na RTGA et mpona bato nyonso baa na besoin ya contacter, numéro eza 9999 17 726, 099 99 17 726. Wana bokozwa ye moko Godé Lofombo na téléphone. Merci, au revoir. Totiki bino na bason ya Wenge Musica Maison Mère. Directeur Cédric Yalai Mori, Stéphane Kabata, Agence Miguel Cash, Agence Miguel Cash, Stéphane Kabata, Mima Tanda, Richard Kabamba. GG Bundu, Joël Mouya. Jovens Bilé l'éclaireur. Oh, John, John, Center.